Kosiba eya bien, mbo asalaka nzoto fe eninganaka ye mo fe ekotaka likata. Oyo bamongo bandumba te, mongo wa ndumba te, mongo wasepelisa ye nde nzoto. Oui, bapapa faut koyeba kosiba biso basi. Nga naso ozinga be na mitandi na ngai, omolembolanga mabele, osanga emomo misapi, parce que biso balinga ti bango misapi te. Non, misapi yaka bien, mobali atimo misapi, okota oyoki ezala mpe lenge. Bamama, bomeka kaka na biso bino, bomeka yango kaka, bopesanga raison. Nga alinga kosiba makasi. Nga mpe kosiba alinga yango makasi. Soki nde alinga na kosiba makasi bongo, mobali lokola akendaki, mobali angani akei, atamboli, tamboli, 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 so mpe wapi, so mpe asalaka mosala nini, aye sikoyo retard. Tema aye retard, nayebi no te mpo ani ntina nini ayeli retard. Nga nayebi yango te. Ale, nazwi kaka mbala moko, nabengai nanga mobali, nayesi olala te mpo ye retard, oye 22 heures, oye 23 heures. Bamama, c'est quoi le problème? Kandi kosiba ezalaka nango bien bo na butu. Kosiba kaka nde ezalaka bien na butu bongo. Ale, ozwi no papa, obengani, obe olala te mpo ye retard. Ale, heure oya nde epa nanga novelas na ntongo, ye novelas ozoya, mobali na nazwaki na nkopo oyo obenganaki nga, kobengana mobali te. Afo sibanga bien, nga alinga no afo sibanga mosusu esinga mabele. Ozwi mpe so loboko nosimbi so na mabele na motu mbe mosusu, ozwi soki likolo yango bandi oniata. Melanga mabele mpe na fina kofinanga makasi te, mpasi na moningana mobali te, na mwasi. Finanga mabele malembe, ofinanga mabele malembe wana, miso nanga jemata ja likolo wana, naomona angele baouta de gauche à droite, baokita. Siko yo omela nonga mabele te, ofina nonga mabele te, olianga mbanga te, na oyoka nde nini? So nazwi mobali na yo, akoti na libolo na nga, oyoka elengi kitoko. Me nana mposo ozwa bamibali na bino te. Le problème ezaki nga Giovanni, ndenge nayeka mpo noyisa bamama kitoswa na libolo. Heure okotisi mosapi na yo, obimisi baperte blanche, obimisi baperte blanche, heure etikali sec, ozwi ka gant wana, otie na mai ya malili, okotisi su na nzoto ya biso basi, osanti mpenza etuti mpenza kole nyonso, obimisi, otuti kolo, obimisi. Mama, ozonga na bomwasi. Papa okota bo akangami, aoki goût. Normalement mwasi asokola libolo na ye na misapi te. Asokola libolo na ye soit na sous-vêtement oyo elema, ou bien na gant oyo ya bana oyo tosokola bana. Ozwi gant na otie na mai elembi, ozwi yango o système, olingi yango, ogumbi yango, alozwi na kati ya libolo na yo. Nkombo na mbeto? Mbetu yaya nde nalinga balalelanga, nalingaka mpe balalelanga, surtout na mobali, na mwasi te, mobali mpenza alalelanga.